wana soufouta ba parenté ba parent nga papa nga likili soki akokai ko tang sanga classe T lelo na komona makoki na kokota classe ya kimkolo fere go la kota classe yekola ndeni basubaza na ba réseaux sociaux comment on entretient l'image parce qu'il y va de ton intérêt lelo ko yemba ya pamba ne suffit plus koza na mungongo makasi ma madame ne suffit plus lelo il faut que tu t'intègres dans le monde moderne monde opuni à showbiz et là ba exigence est belé. Tu dois poster chaque jour quelque chose. Bazo t'as nombre de personnes. Bazo. Roubou, viens Roubou, ancien journaliste, ancien député, Yosofine Bagoloa. Papa, c'est préparé. Nago s'en charge na yo. Mon compte ba wangila, asa fou esprit. Ah? Mon compte ba wangila, asa fou esprit. Asa loko la neto lobaka. Bana ya banganga. Nganga zo pesa batuba kisi. Bah tu vas kenner liboso, bah évoluer, mais bah nana yé, bah kenner liboso té. Ah? Yango na moni yango pas mon compte ba wangila. Pourquoi oso soutenir Robino? Et moi na moko ya wenge révolté. Oso soutenir Gezma Wete, un ancien révolté de Vodacom. Et là quoi na? Ah? Ça va souple nangaï. Wangila fongola makolo. Mon konza ba wangila fongola makolo. Obi misabana. Mon konza ba wangila pardon. O kangi makolo makasi. Fongola makolo. Obi misamutu ya mwana. Eloko wana. Ah! Obi misabana. Bana babima. Papa nanga ezala kate. Dele jesu de nye slobi na barbeki. Après abimisi ilunga wani. Ah! Abimisi ilunga wetu. Ilunga bimi. Ilunga yembi. Abini. Sukuyo, babiloko ya boye, c'est rare. Omona, babimisi muna kwa supu, ayemba pe abina. Ah! Eloko ya boye, c'est rare. Omona, babimisi muna kwa supu, ayemba pe abina. Eliko laksa ete, tata obino mbozo landa, aza tata ya mutema mabe. Ah! Neko fona na refresha, lubia. Ensemble ba wangila, eza ensemble ba ndoki. Ah! Kokoma wangila, eza kokomi komi komi sa ndoki. Enako sayote. Ba wangila o ba bongo la kamitema ba koma ba golwa ba lo baga ete ba zalaki na bokangami. Ah! Ba wangila o ba bongo la kamitema ba koma ba golwa ba uta na bokangami. Parce que wangila soka bongo li motema komi golwa ye baga vina e chante. Tala na banana koma golwa na koma aspi mobali kitoko solo parfait ya bien basi bazole molangati na mapeka. Ah! Basi bazole mo elo wana. Ah! Et c'est ma gamme, le bien, là. Lélo, na monté, manana, na confirmé, ete, asa pena, geste nias, ya solo. Ah! Asa pena, ferre cola, char de poule, geste nias, papa. Oebi, ke musique, na Congo, et koufa. Banani, baboma, musique, ba yela biso, babilo, komoko, ya ban ebitendi. Ah! Ba robino, ba gezma, wete. Bah il a mis sous babiloko moko yabana popi. C'est-à-dire natangu na kalezalaki ba luambo makiadi ba madilu système ba carlito lasa azo yemba ba tuazo kangama et ba tuazo piqué ba crise biloko ane silaki lelu ezongi na kati affaire ko la chaise niance. Ah papa eh anza mena ngai Ferrazo yemba lobi na barbeki. Parce que barbeki le kaki très professionnel. Et puis, ebimi meilleur barbeki du Congo. Ah! Meilleur barbeki du monde entier. Félicitations à Ferregola. Pourquoi na lobi boye? Papa, batouba lié. Bameli. Baba ni koyo kamiziki, papa. Bana mi bali bazo kokate. Et monsieur Kaye Zongi, mon bois la zone qu'a fait la zone à consipotete, à zone sauté, à zone ganga, ni on soit n'a pas moni, n'samba ba yembi. Ah! Tressi, balancé. Ce qui tressé, c'est n'a tenté. Château, Ngolo, balancé. Mounoué! Qui a dit que Bandoule Kozonga te chez Djonga? Chez Djonga 3? A Zongeli, base naye, na Paris, Oyo, Yesika Bozalaki Kolia, Komela pe koyokan toule na niveau ya deux fois te boyebake, bilenge zongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3, awa, chaque week-end, bilenge zongi ya ndoule, à partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle.
concert Yabandoule Bokozwa. Chaque vendredi, Suzuki Luzubu, 4x4 grands chanteurs de mon pays, à partir de 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi, Bokozwa CNN Alligator, Nabaninga tout awa, Bokosepe la jolie Kitoko. À partir de 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche, Sombele Soukabisanga, Bokozwa Nokolias, Emel alias de Mingongo, la voix qui cloche, et Longona Wenge, Poussana Tovanda, en matinée live, Oyo Eko Banda, à partir de 18h, Tina minuit. Kasi, Tunanga Inini, Kaka, ceux qui aimaient la Silesi, Mbala Moko Night Club, To boîte et Fungwami, à partir de minuit. Tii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 
Yaba Yannick Akini a remarqué acteur au film. Bon séjour à Kinshasa, mon boss. Yannick Akini a remarqué l'homme qui détient le sel et l'unique à l'ongolara Tchangou Sony. N'a pas si Bambo Tebele. Merci beaucoup à Trésor Mouti, Fondation Mouti, Hakim Saloumou, l'énéma congolais, Nazu Bapel, Yaya Mami Evoloko, Nakarine Evoloko, Babenginga Imate, bon, c'est bon, Idadi, Nazu Bapel, Yapichou Mapesa Litringini, oh, la Pessi Mbote, à toute la famille Mapesa, Pichou Mapesa Litringini, Yadeline Mapesa, hein, Kololo Pangou, la Pessi Mbote, Bele, Nana, Nana, Mapesa, merci à Ange Mapesa, Bibi Mapesa, Maboko Bank, merci à Yalili Mapesa, Ividjar, Boni Boni Basangoya, Anita, Apula, Maman Sociale, Akota Labisso. Merci beaucoup à tout le monde parce qu'on est déjà en direct. Cyril Engia Congo Télévision, Patient Ilolo Karambongo, merci à vous. Moninga Didier Chombo, Les Petits Jésus, sans oublier Arsène Toya, Les Jeunes Millionnaires, Francis Manvipi, et pourquoi pas Dadi Akuza, Yuyu Kabuiku depuis Paris. En exclusivité, mesdames et messieurs, je suis avec Lité Akanda, Goldberg de YouTube, un contre tous, à la télévision Manette, il y a Snop, Dop Dop, en exclusivité, mesdames et messieurs, Yunice Banzé, regardez les beautés de Goldberg de YouTube, qui est l'enfant de Yandy Bossi. Dite ya kana mbote na yo. Mbote Mathieu Bonché na émission na ya pese la. Please, please. Na sepe la kanenge okopia. Faso ya mama na ngayi. Initiative. Please. Eh. Oa ma yele. O vani no kabo lobi. Na donke mama olivlembe kabila. Ah. Yo. Eh. Vweke yu wape. Loko wana. Ah. O vani no kabo lobi. Te na donke mama olivlembe kabila. Ya yo komonini, pesela, please, please. Ya maman livlembe kabila, initiative, please. Oyebi signification nango, hein. E loko ba bengi, please. Ezalaka litabisi, ya malamu. Parce que, please ye, please ngayi. Namo kili, même ngana mbongo na lingaka mwete. Ah! Na lingaka, please, to fwa. Ozolanda, Tata apambola yo na banza etele lo quartier na oma kelele le kima kasi ba kongole bozo tala biso partout na monde bo comprendre ete o eza Kinshasa ninge ba lubaka mboka bana na bana ah mboka bana na bana koto makelela mituka biloko ndenge na ndenge ezo pesa ninge singile pesa la voilà batu ba félicité nga makasi ba lobby Daddy Goldberg de YouTube un contre tous. Oza mobali, oza pe makasi. Ah! Son ki o lobi o destabilize vie ya mutu kaka na maloba. O destabilize ka vie ya mutu na maloba na segoni vie ya mutu ekweyi. O moni ngane na zaboye, na ko sayote Mathieu Bonché, na za n'importe kite. Mboka o ya Republiki ya Congo, eza mboka o yo fwe pesa nga ba valer, na zwa ba trofe, na zwa ba merite, na zwa ba kadwa nenge na nenge pona ebi ko loba batu loko la biso soke zala ki nepo ki ya papa Mobutu na nga ki na zala porte parole la gouvernement ah soke zala ki nepo ki ya president Mobutu na nga ki na zala porte parole la gouvernement mais le loi ta batu bazo neglige nga problème ezate na pesi ba congolais na lobi bien na pesi ba congolais bande ko na ngai ya partout ya monde atie. Bisika bizwa mibino mbote. E lukwe sepeli singayi. Na ba kongola kasayi ba felicite ngayi. Ah! Ba kongole ya Ekwater ba felicite ngayi. Ba bengi yo. Ba bengi ngayi. Ya ba kongo, ya bandundu, ya este kuna na katanga. Ba tutu wa katanga, Mungu wa kubariki. Ah! Asanti sana. Setani, ba tubazobe nganga partu ba lobi papa. Malgri makamuna yo ya bilobela neti maladi ya mutu. Kasi tozo sepela na oka kabongo. Ah! Mboka fwe protege yo. Siko yo nabaki si li susu mbote batu baibisi nga babidadi. E loko tozo sepela na yo. Ningo zo pesa ba religion yon so mbote. Ngayi nazali opposant de tous les religions. E loko. Ah! Naza opposant de tous les religions. C'est-à-dire na protege ka ba religion yon so.
na pesi ba ndeko na ba islam ba musulman mbote na pesi ba chrétien réveil mbote et na pesi ba oya kimbangiste y église de noir ya papa Simon Kimbangu mbote sikoyo na zambe père lelo oyo mutu na mutu soko tuniye yo sembela ka wapi o nga na zamo ndimi ya aseka ngai bi na sala bandimi na ngai soko tuniye yo za mwana wapi wako ipsa yo ngana za mwana ya les amis d'élite ya kanda ah na pesi tous les amis d'élite ya kanda bambote bisika bizwa mibino ya wenzambe tata apambola bino kasi na kati ya bandimi ningi na sokamba tous les amis de pasteur d'élite ya kanda Nazalipe, papa spirituel, pour le lo oyo, au mon agate, musicien, mon cousin, conseil Namboka, à qui on luka prophète Konde. Ah! À qui on luka prophète Konde. Yaliloba. Yaliloba. Nasiko yo, nasempe na bana na ngaba ni mela kangapi ya ba musicien, le lo ofire sou kazana likambo, à quoi luka mutagana kolo. Ah! À mon mutagana ngai, et le kwana. Ah! C'est-à-dire, nga nasa papa ya ba goloa, père spirituel, ya ba goloa. Mais, na sambe la kape er moko pona ba kofifi eloko wana ah na sambe la kape pona bana latini wata ah na sambe la kape pona bana wenge me pona ba wangila na chekwa ah pona ba wangila na chekwa ah bango na kangela bango deja priere ba wangila na kangela bango lo sambo ego lekate e pa na bango voilà eloko na bengeli yo. Et là, on a ce plan pour ça respect. Na minute oyo, na proclamé le meilleur journaliste. Ah! Na proclamé le meilleur journaliste. Oh, ça, la moussala qui togo, au sujet en babatou nyonso, au zo kabolate, c'est ça être journaliste. Na même on a RTNC1. Et là, on a. Pourquoi ma scie journaliste est confirmé? Là, on a. Ah! On se matricule, c'est moi. Au moment où l'on a un loba, même pas qu'on dit, on t'a là. Bon, est-ce que ma camoua l'a dit à Kogisa Rango? N'a Kogisa dessiné à l'objet Logoana? Ah! Tata Pambola yo, hi, on sait l'émission qui t'a goué. Voilà! Kasi, Nazana ba dim, ba action de grâce ou outaga partout. Ba te mene ba kaisaga, oh pasteur à salaga te te, pasteur pas salaga. Nengi Naza boye, Naza pi na compagnon na salaga, Naza mwana moussala, ya le boss, millionnaire, snob, dop dop. Oyo ki komo ango nazamu wana musala nazamu musala nzambe batu bazo respecte nga partout balobi celui qui ne travaille pas ne mange pas a part bilobela oyo funa za na place oyo fin du mois soko koki salaire le gagate eleki nazamu wana musala nazo loba bien omoni afrique du sud ba yamanga yi melelo oyo grâce à afrique du sud nga tata mukolo boye na koma mwana musala ya millionnaire président ya ba ferenyo sur afrique du sud snob dog dog merci na Elon Musk yeba tanga komo na yete babuaka ka yete le grand formateur papa ya Eric Mandela na makamu wa mbongo ah papa ya Eric Mandela na makamu wa mbongo yeba bengi ye Elon Musk Eric Jenga, King Salomo. Papa Limbisanga, mon conza mwana mouke batanga komo na yepa mpambate. Batwe beli baso tout et tout le baza ba ferre. Bango nyoso, baza ba koko, nabana ya Eric Jenga. King Salomo. Azape millionnaire solo. Te, yaza millionnaire. Te yaza likola ba millionnaire. Yango bazo benga ye Elon Musk. Asombe la viso mapangu. Egoya. Te, egoya. Egoya, voilà. Maman qu'on a son vivre, nous avons été aspect d'un sentiment dans la communauté. Et c'est ce que nous avons fait. C'est que nous avons senti mon papa bien. Et bon, si quoi, yo, mon long aninaïe, maman est millionnaire Snoop Dogg Dogg, moi si à Eric Jenga Elon Musk, maman Sandrine Kazadi. Maman Denise Sandrine Kazadi. Wana mon compte à maman en Afrique du Sud. C'est-à-dire, maman, wana na kosa yote. Bon, c'est-à-dire, on a moins si à ferré, comme mekate. C'est-à-dire, à Kangabasi à ferré, belé kachi. Po, y'a tambola na ba mituka, depuis 2018, à Château Nkolo, balancé. Omona, maman Sandrine Kazadi, nenge, c'est-à-dire, 2018,
mitugo ba konti bazo tambola nango abazo circuler. C'est-à-dire Elon Musk a lobi yebi mo sina ye a circuler nango. Ah maman, maman Sandrine Kazadi ngala ole la taka ataka fuga mon konti ba maman zamba pambola keba na bisenga senga keba na bisenga senga batu nanga na senga bango nini maman Sandrine fuga ka ya pamba e bimi sikoyo tanyoso ekeyi e pa ya patron nanga yi snob dog dog ayto ke oye siko voilà na beta sko ba plan message do yeli biso merci beaucoup ya mami e folo. Nazo bwaka mutu kolanisa mapeima. Nazo bwaka mutu puyo bwaka nuka na desodre. O mutu ngo aseli 6 mois no akipe ote me. O wele la kago bwaka e. Ngale minito na komi na nga irreconnaissant. E loko wana na go bwaka selo salaire. Voilà. E bongo Yunishi Banze, la fleur du jour, femme intelligente. Na go tika ete ngape na sala ngape pa Yunishi Banze. La fleur du jour. C'est une ma compagnie belle. Yenda kanyi ma solo na aloste. Mama Yunishi Bante la fleur du jour. Tokei na message. Na biema ko lesa ko latisa. Oningo zo monnaie grammy western yo yaza partenaire réalité à kan officiel. Bomona gabe publicité na ekuna na aloste. C'est-à-dire mutu azo lesa batu na aloste lokola Yunishi Bante la fleur du jour femme intelligente azate. Toleka Mathieu Bonché au moni na République ya Congo na pesa ka exemple oyo bato belé balobaga dadi yo ki fanatisme leki yo soko baniko kumisa mutu o linganga lisusu mutu alobelo kote po yo baniko kumisa mutu soki yo baniko kumisa mutu c'est comme si mutu wana a corrompre yo ngai mutu a corrompre ngana mboko yo azate. Banana na sala lité ya kanda bobi misa photo onga na kanga na faire ko la chaise de niance bobi misa vidéo place onga na kuta ni na faire papa ngana koko so te ko kuta na yote mais soki na bina soutenir yo na kindoki ok liboso faire ko la papa omoni nzambe tala bilo nzambe nanga tala fosala na patron oyo ayemi valeur na yo. Ndeko na ngai mutu anyoko la kawane comme ni nani sam kungu le nécessaire i anyoko la gate na liaka na liaka papa oyebi ke batu baebi ko aider batu na misala na bango bazali tala ba valeur ya snob dog dog oyebi ke na ko sayote mutu oyebi lisusu valeur ya musala na ngai eza Kisho Selemani Mokonja Polokwani. Kisho Selemani Mokonja Polokwani. Papa, nana biloko mususu, so na bwa ki mutu. 48 heures c'est beaucoup. Tokei, pesa voilà. Message. Bato ebele bakanisa ka ko soutenir mutu. Fobo monana, bokutana, boliaka. Bon melaka neti bato bazo tunanga dadi yo lobelaka fere biloko nga buso boye uti ko loba yango asiko kaka eloko ana basalitango uti ko loba dadi omuno na kana repetua fere te omuno na kana concert fere te ebo na boye biloko ana nyonso nazana ngo posate po bato yo nga na kenda pa na bango na soutena bango tokanga ba photo to sala ba video suka nango babaluke la ngai na loba yango pona kolakisa batu ke je suis puissant et la puissance vient de moi nazana posa ko mona mutu te ah papa ezi miswa show to ko wume la keti ke loko ania merci de ko ngai i wana ba travailler ke bele Batu ba isinga ba biye me yango mutu na bosa ka ne miswa ka mo pa site loko ania Sigoyo, fille moko aipsinga bi ah papa. Oyebi ke mutu na bosala ne mission linga ke makasi e, lingela nga ye. Ene kwana? Ah! Na o peso mwasi. Mutu alu tela. Mutu aluli yo. Te bosa mi bali kitoko e. Ah! Ninga ni ninga na sala ke mission na yo. E o sala 6 impact. Maintenant nous chéri moko changa litete me. Moi sa tininga bi, lingela nga yi. Mathieu Bonché, n'est-ce pas plus, plus. Ah!
Voilà. Parler de Nina le baboye. Qu'on soutenir Moutou, et Zakate Foubo Monana. Non, Utigo Mona Awa, après qu'on mette à stade des martyrs, batu ebele ba beli ma boma. Nyon son a pas le bel qui ferre, baswa kabo mengo, ba pesa ye, batu un terrain. Ah! Batu soutenir y a un terrain. Nan yako ko soutenir Moutou pour un intérêt. Pone na zaboye. Ton signe à ma contrat et ma musicien Oyo. Bisonio sonne à Charlie Prince. Batamala de Mitu. Ah! Ton signe à ma contrat et toi, à Malandangoulou. Apollo Binango, au comico Luko Baluke la moto. Au roba Luke la épouse Wanini. Voilà. Comme moi, Charlie, Babi Exagnango, pour Balobite, Tika Bilogo Ananatiki. D'abord, Barbeki. Et Zalaki lobby, Nama campagne. Ah! Tobette la nous faire égola maboko. Jésus de Nias, le Padre Motoyambo, Ferregola, ni Kaboronika, le Padre Motoyambo. Pourquoi tu bêtis ma boko? Abeti na francophonité, mais abeti na barbecue na ma campagne, abeti qui toko kole kaba misise, abeti na francophonie. Ah! Abeti qui toko kole kaba misise, abeti na francophonie. Et le poisson se pelissangaï, na longola na nou babiloko, oh ya snob, dob dob. Tozo gena Lubumbashi. Ah! Tozo gena na Lubumbashi. Tozo gena okuta nana DG Mubasi Yaya Alembakate. DG Mubasi Yaya Alembakate. Toke barbeki. Ye bazalaga mingi na Stone Mukendi. Stone Mukendi. Oh, millionaire. DG Mubasi Yaya Alembakate. Ye bazalaga mingi na Stone Mukendi. Le millionnaire Stone Mukendi. Na boye comme on est dans la Sony mena liati. Ah! Na boye comme on est dans la Sony mena liati. Ngapenen. Ah! Yoko lia pa muto nyoko la kayo samkunku le nécessaire. Eh ba comme on ngwa to lia ka temena sebela na ngoka ka. Ina kwana. Ah! Voilà. Le coin est côté. Ah! Bah, tu vas l'ignorer encore. Il y a un message. Mais on est bon distrait. Il y a un message. Il y a un message. Message à Nini. N'a sepeli ma kasi. Parce que. Le bidon qu'on soit jeté. Congo, caca dans le laboratoire, mais à missile.
et puis, et ça n'a pas été à Congo. Banzete tout à Congo. Parce que nous soutenons. Il y a Congo. Maman n'a pas aussi. Il n'y a pas trop aussi. Voilà, on a voulu. Et puis, on reste au. Moubaï Nanga, ça il a bon reste au. Sauf qu'on a bon reste au thé. Mais Moubaï Nanga, tout le monde est au même. On monte la prison de présenter nous. Et ça n'a pas été là. Formation congolais. Docteur Pitou Tonnelle, Yébé Sama. Je suis un docteur Pichu Tondele, pharmacien de formation. Je suis formation à l'université à Kinshasa, la faculté de pharmacie. Et puis, je suis un master à l'université Marie Ngouabi, et à niveau du Canada, la transformation des agro-ressources et puis préparation de cosmétiques, thérapeutiques naturelles. Je suis un œuvre dans le laboratoire CRMTA, et le laboratoire MMC. Spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire qui est parti de la société de la Bissau, il y a Congo. Qui est venu au la CRMTA et subir un essai toxicologique et puis un essai clinique. Et ça, la différence de la Bissau, n'a pas traduit parce que subir quand même, moi, une étude est bénie. Et puis, qui est venu à la CRMTA? Ils allaient homologuer le ministère de la Santé, c'est-à-dire qu'ils ont une autorisation d'ouverture, ils ont une autorisation qui a mis sur le marché au niveau de la Mboka et puis les bandes de la Mboka. Mais qui se pourrait produire la CRMTA et puis pour le moment, dans n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence où ils ont la mort de Bissau, dans le tradit thérapeute ou le naturothérapeute. Et où il y a Bissau? Lelo tumemeli bino triple action na kombo ya Maxi Bio Café. Maxi Bio Café eye pour na kopesa kimia na ba vie na biso. Pourquoi to bengi yango triple action? Maxi Bio Café ezali kopesa solution na trois catégories ya ba problème ya santé. Ndakisa, éjaculation précoce, faiblesse sexuelle, mokongo pasi ata kozali na problème ya érection faible. Maxi Bio Café ezali kopesa yo endurance pe efficacité sengeli. Yami balé. Maxi Bio Café, vous allez consulter sa graisse nyoso na nzoto. Au pe ko pesa yo tai o yesengeli libumu ata soki mokete. Ya misato. Opona ba ba mesala ko sala mosala ya pasi mukolo mobimba. Na se ya moyi to pe na se ya malili. Maxi Bio Café, vous allez ko pesa yo vitalité pe énergie ya ko sala mosala makasi o ta mukolo mobimba. Bo simba ete Maxi Bio Café, sala mina ba plante naturelle pe efficace. Ezali na lolenge nini esengeli komela yango pour ko bénéficier na triple action pour na bayebazali na mikili ya poto bayebalingi kozwa Maxi Bio Café bolo na biso na nzela ya singa na ba numéro etiami wana pe na ba adresse ototili bino. Maxi Bio Café et pour na kopesa kimia na ba vie de couple na biso na ba santé na biso. Maxi Bio Café ezope sanzoto kolongono. Lelo na motema na nga na confirmer ete Aza pena Jésus de Niance ya solo. Ah! Aza pena Ferregola, Charles de Poule, Jésus de Niance. Papa! Oyebi ke miziki na Congo e koufa. Banani baboma miziki, ba yela biso, babiloko moko ya bana bitendi. Ah! Ba robino, ba gezima wete, ba yela biso babiloko moko ya bana popi. C'est-à-dire, na tangu na kale zalaki, ba luambo makiadi. Ba madilu système ba Carlito Lassa azo yemba ba tubazo kangama e ba tubazo piquer ba crise biloko ane silaki lelu ezongi na kati affaire gola chaste niance. Ah papa eh anza mena ngai fer azo yemba lobi na barbecue parce que barbecue le kaki très professionnel et puis et bimi, meilleur barbecue du Congo. Ah! Meilleur barbecue du monde entier. Félicitations à Fer Regola. Pourquoi dans le biboye, papa, batou balie, bameli, babani koyoka miziki, papa, banami bali baso kokate,
et monsieur qui est zongi mon bon azo ka faire azo ka supporter te azo sauter azo ganga nyo so na pa moni nzamba ba yembi ah tressi balancé ce qui tressé c'est na tenté château ngolo balancé. Voilà image à moi les qui to sala buzo ma ngasi ngana yo ah Nanga mobe parce que pas au singa na senti aidé la zape na muta buzoba château ngolo balancé ah dambe na ngai eh les patres sikoyo eloko esepeli singai té mon konta ba wangila aza fou esprit ah mon konta ba wangila aza fou esprit aza lokola neto lobaka bana ya banganga nganga zope sa batuba kisi batuba kende liboso ba évolué mais bana na ye ba kende ka liboso té ah yango na moni ngo pa mon konta ba wangila pourquoi ozo soutenir Robinho et moi na moko ya wenge révolté ozo soutenir Gezma Wete un ancien révolté de Vodacom et là quoi na ah ça va souple na ngai Wangila fongola makolo Mokonzaba Wangila fongola makolo obi misabana Mokonzaba Wangila pardon okanyi makolo makasi fongola makolo obi misamutu ya mwana eloko wana ah! Obi misabana bana babima papa na ngai ezalaka te tele Jésus de Niens lobi na barbeki apo abimisi ilunga wani ah abimisi ilunga wetu Ilunga bimi, ilunga yemi abini. Sikoyo babiloko ya boye, c'est rare omona babimisi munoko supu ayemba pe abina. Ah! Eloko ya boye c'est rare omona babimisi munoko supu ayemba pe abina. Eliko laksa ete tata obino bozolanda. Aza tata ya mutema mabe. Ah! Neko fona na refresher bia. Ensemble ba wangila, eza ensemble ba ndoki. Ah! Kokoma wangila, eza kokomi komi komi sa ndoki. Ena kosa yote, ba wangila o ba bongo la kamitema ba koma ba golwa, ba lo baga ete, ba zalaki na bokangami. Ah! Ba wangila o ba bongo la kamitema ba koma ba golwa, ba uta na bokangami. Parce que, wangila soka bongo li motema komi golwa, ye baga vina e chante. Telenga ba nena koma golwa, na koma aspe, Mobali kitoko solo parfait ya bien basi bazole molanga tina mapeka ah basi bazole eloko wana ah ese makabuna lo bayana ntila o muna ndeko nangai c'est-à-dire koza la golwa eza richesse munene sikoyo wangila alinyika ka korompi ko korompwe batu ba porte parole azo korompi bango na mbongo Batu ba na kolobela ye okoba na kokorompwe batu na mbongo ti suka wapi tongo moke kotana batu nyoso ba kokima yo okolela okozanga mutu biso ba golwa toza lokola partie IDPS na tanga le père ah polote mbongo te tokolanda Jésus de Niens ti na lifobo biso toza ndengwana merci na faire gola Jésus de Niens le padre moto yambo batu bazolela dadi pona nina bevenement faire ozalaka te Nana za nani, nana za père spirituel ya bagolwa. Nana za la gaboye. Soki na ebi ete fer za na concert, o ebi ninge fer lo ba za ki na barbecue, c'est-à-dire barbecue za la ki le fait combien? Les 30. Barbecue za la ki les 30. Les 29 na outi anniversaire ya maman Olive. Tant on a lié na meli na sinisi 0R na kangi jane prière. Ah! Na kangi jane prière. Na fongo la kiango le 30 na 0R tant on chasse de niens a quitté na podium. Ah! C'est-à-dire, nga na soutena ka e dini mani yon gozota idete. Ce qui fait raza na podium, nga na mange genge. Ah! Li bon de li. Ya kiti, nga pe na kiti. C'est-à-dire, nzoto na ngozo mona, e koma na ngo sacrifice ba golwa. Ah! Nzoto na ngozo mona, e koma sacrifice ba golwa, mais madame a sotou na nga papa, o koni na sebo e ponani. Ah! Golwa, ah! Sacrifice ba jeni. Ozo mona, ndeko na nga ese makamula loba. E ananzela, c'est-à-dire, madame a lobi, ba poumo, ba pandi, o koni makasi nga lobi te, kokonda oeza, sacrifice on animé la Gaulois jusqu'à la mort ah on animé la Gaulois jusqu'à la mort c'est ça un bon soutien
Koye bako soutenir moto. E zaka gate, oyo bandi kolo babilobe la. Non! Omoni gane nazabo e. Moukolo nan kabo anan fere, na beli liboma. Ah! Moukolo nan kabo anan fere, na beli liboma. Natika li ya fere, ti moukolo kongwe go koufa. Ah! Natika li ya fere, ti moukolo kongwe go koufa. Parce que, ba gaulois est bon accueil. Ah! Ba gaulois est bon accueil. Moi et avec les gaulois, nous savons boire le sang ensemble. Olobi, nous bois. Ah, papa, pourquoi on a mis ça une fois, c'est dans la bêtise, dans la bêtise. Tomela na makila ensemble, nous boirons le sang ensemble. Ah! Nous mangeons, on mange le sang, on boit. Pasteur Lité à Kanda, on est presque à la fin. Message à ce qu'on a Bagoloa, tout batalio. Bagoloa, ton linga papa, Hervé, Kaganenga, ton messana. Sikoyo, et l'eau qu'on a zo se plein à faire, Azapena Yesu Masiya ya solo. Nani? Ah, Nimena na ina no la kwana. Ah! Azapena Jésus de Niansi ya solo. Jésus, on te tanga na Bible, Azalagi soga biki si moutou. Ako peki sa ye, koloba na moutoute. Bomba est la secret na yo. Na moni on veut pas faire. Sola pesio cadeau, a perdu sur batuba yo kate. Ah! Koloba na mututé. C'est ça un bon père. C'est qu'on suit déjà. Na zuina nous ah papa comme nous sanga na miso batuté. Na gozoa. Ah! Na gozoa et le kwana. Ah! Et c'est na mutu mususu. Azo pesa en fait la bakaki ya lupango. Ti le lupango to monate. Ah! To yo kaboye terango et c'est zina na mai. Nama ya kalamu la kwana. Ah! Ma pawo eli mwaga na inondation na érosion. Est-ce que on peut moi na batyo logo ndengwana? Ngala lobaka lokabo banena ko filmer. To suki sapena na ko filmer. On est presque à la fin mesdames et messieurs. Merci beaucoup. Azapena Jésus de Niance. Voilà. Soka pesi na lobaka gauche ya droite yeba te. Soka pesi na droite ya gauche yeba te. Yo tango babenga ko ebise ngai. Ah! Yo tango babenga ko ebise ngai. Ah! Ah, c'est ça. La vie humaine. Et le quoi, ah? C'est ça la vie humaine. Oh, ils ont besoin de misu, papa. Ils ont besoin de quoi, miyibi. Il y a un monde qui va nous découvrir été. Ah, nous sommes nangai. Bah, communion est l'icolo. Faut boucler. J'ai ça le maman cassier. Ah? Bah, kidnapper nous sur la bimana kota bandal. C'est que tout le bébé kidnapper musical peut koti. Ah? Kidnapper musical peut koti. Bilo quoi, na photo fan de lango. Tout le bilango pour ça la bière. Tata, apa mo la bino. Merci na. Didier Chombo Petit, Jésus. Yazali Papa et Bagolo pour l'Afrique d'ici. Merci na passé le lolo. Karambongo. Au commis Afrique d'ici, son goza Golo, Moutako Pesa Mbongo, et ça passé le lolo. Karambongo. Merci na Oya Bisso. Trésor 1000 Genda. Tata Pamola yo, bon séjour, et Zalakiawa. Au Tigaliko Somba immeuble, au Kimi Bisso. Ah! Au Tigaliko Somba immeuble, au Kimi Bisso. Bisso to liara mingite. Mbongo sommi immeuble là où nous avons passé une cocana. Voilà. Merci na. Président Yaba Spiritas, Mohamed Moleka. Ya Charity Moleka. Le Seigneur de la ville, Fondation La Mama, Tata Pambola yo. Merci na ba union sobotali biso, biska biso mibino. Merci na Aimé Ponda Dollar Boss. Merci na ya papi Bunzi papa français. Merci na Pablo Kitambala maison Kitam ici. Ya Emamila. Ya Emamila palace. Oningolala Olia Omela au sel ça va fête ma conférence kende et pas ya Emamila palace. Bientôt na zokoma moi na musala ya Emamila palace pour tozo signer ba contrat. Papa na ligni ba contrat. Omoni na zaboye. Nazaku na koma nsengwa musala wa bilobela pour na soit contrat na les boss millionnaires moi na mukyo asimimu moi muto asimimu ngo batuna ka age na yete snow dop dop et bon bon emami la palace a signé senga contrat au banga nani. Merci à Pablo Kini les véritables boss déclarant faut qu'on signe ce biso contrat. Pourquoi yo boss babwa ki yo 6 mois au pesi muto $20? Ah, on est presque à la fin. Merci na acteur Mbongo Yannick Kinia l'homme qui détient l'homme qui détient l'homme qui détient Yannick
Kinia, Nachagaga, l'homme qui détient. Yoni Kinia. Na trésor Mouchi. Trésor Mouchi, fondation Mouchi. Akim Saloum. Akim Saloum. L'ennemi congolais. Moutounaïe, hein? Moutounaïe. Merci na. Double nationalité, Zino, ça fait là. Ça fait là. Zino, ça fait là. Merci na artiste Ridi Boyoko. Ridi Boyoko. Tata Pambola yo. Teomu Tebana Kepton. Merci. Mambo Tebele, merci à Nana Kisala. Karine Kisala, et la Bosanité Masalangaï. Flandine Kitebe de Longjam, merci à Ramzi Mobutu. Et ba Massa Toubalinga Abiso, Bada Jongwaila, Mokonzanjili, Giv Nzongo. Mambo Tebele. Snop, Dog Dog. Kumbongo Lignon Mingye. Te, Ngaï Soko Lesi Mama Sani Nkazadi, Fuga. Te, papa. Kene pa ya mutu na yo nani Sam Kuku le nécessaire Mama Sani Nkazadi Sani Sera 20-21 jours au somba Fuga Nala oli la pa Mama Sani Nkazadi On serait tout la soirée Eh mon kodese mon sebo Mama Sani Nkazadi On langui singa yi Na beli mutu Eloko wana Ah Président ya ba mama na Afrique du Sud Mon konza ba mama Abande ti le lo mutu ko efase ye Azate Mama Denise Sandrine Kazadi. Landou Mouzinga, Mokonzaren, merci beaucoup à la joie Amado Pichuna. Il y a De Gaulle Mata, il y a Jordi Samba, il y a bienvenue Vangasele, Iguette Bakika. On se retrouve la semaine prochaine. Oulongo la maman Sandrine Kazadi. On se retrouve la semaine prochaine. PDG Mosengo, MMPT. Azanga Ganvi. Azanvina Rodi Mukendi, Bambo Tebele. Tokuta la balasima. Comme il y a Stone Mukendi. Stone Mukendi, le millionnaire. Merci beaucoup à Djogo. Eh, Djogo Mongo. Djogo Mongo Stone Mukendi, y'a les agaba musiciens. Ah! Nana yo. Stone Mukendi, on se retrouve la semaine prochaine. Bye. Kisho Selemani.